Voilà, deuxième épisode, Dorcas Bolokoko toujours. Toza na pona bino, wa mbote na batutu bokolanda video na ngai, mbote na ba cook nyonso, ba golois tout en tout cas. Et tokende kotala film, tokende ko partager film, tokende ko liker na ko commenter film. En tout cas, eza pona biso nyonso, eza façon ou manière ya soutenir Sila Bisalu l'impératrice, la maman de tous les abakouk. Donc ba oyo nyonso balingaka SB, torate film te. Lelo tozozwa septième épisode na biso. En tout cas, tozala wana mpona kokonsome yango comme il faut. Merci na bandeko nyonso boza branché, merci na bagaulois, merci na bagladiator, merci na babakouk nyonso, et merci na ye moko Sila Bisalu l'impératrice. Merci à toi. Nabenda na mongongo mingi, oloba eza te. Voilà, j'espère que vous allez bien. Abonnez-vous massivement. Boya kotala ba vidéo, boya ko partager, boya ko commenter. Dorcas Bolokoko est là pour vous, hein, pour na bino nyonso bolingaka nga. En tout cas, naza wana mpo na bino. Wana yebi ke na bandako bozosepela koyoka nga, bozoloba: "Dodo, ça fait longtemps, tu es de retour." Et merci, merci na bato nyonso oyo bopansaki na nga, na bato nyonso oyo bopartageaki na nga temps na nga nazalaki nango. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde. Me Nzambe apambola bino ya trop. Voilà. Je vais parler de Uxil Peshanga, Sila Bisalou, Papa Elombe Soukari, Torolobela yango, sujet yango, mwa mingi, hein, parce que ezali sujet moko na ndenge ya mabe te, nakosa bino te, ebetisanga mpenza libaku makasi. Je me suis dit, pourquoi Uxil doit peut-être s'excuser et pas ya président Elombe? C'est dire à quoi? Parce que soki toyebi nde bazoloba na biso butu moyo, eza na motu azofingisa papa Elombe, eza Sila. Babakuku, to se comprendre, hein? Botenir nga rigueur te na bandika lelo, pardon, hein? Bondima ngai makambo na nga nyonso na oloba. Nayebi ke président Yoshua oyokanga lelo abi hey, Bolokoko. Ah, nazali naza na ndenge osakana te. Nalobi boye, voilà, moi je me demande, Uxil Peshanga, tu dois nous expliquer très bien, parce que natangi message na yo, namoni na ngai yango clair te. Tu nous as même pas dit pourquoi ozo s'excuser pas ya Elombe, papa Elombe, excusez-moi, pourquoi ozo s'excuser pas ya papa Elombe? Parce que na internet awa, na net awa, soki eza na mutu oyo azofingisa Elombe, ndenge bato tu bayaka koqualifier ye, ndenge bato tu bayaka kofinga ye, ndenge bato tu bayaka koloba, eza na mutu azosala ke papa Elombe azala salure na média, na communauté na biso, ezali Sila Bisalu oyo biso na bino toyebi. Mais en vrai, en réalité, toyebi ke eza Sila te moto asalaka papa Elombe azala salure. Voilà, soki tokende na ndenge bango balobaka, Sila mutu afingisaka papa Elombe na internet, c'est-à-dire que Sila nde a droit ya koya na en public ya kosenga baexcuse na ye epa papa Elombe, parce que Sila moto afingisaka papa Elombe. Mais moi je me demande, Uxil, une fille bien, une fille babengaka une fille ou bien la fille chérie de papa Elombe, pourquoi la fille chérie s'excuse epai ya papa Elombe? Epo aza kos'excuser na nini? Eloko nini eza koreprocher ye Uxil mpo aye epai papa Elombe kos'excuser? Moi je sais pas, c'est manque d'actualité. Tu veux faire quelque chose pour attirer bato batala yo, public emona yo, to tu lui fais parce que olingi créer buzz, vu que parce que bino botangama na mpasi ya na ndenge ya mabe te. Baexil ti Uxil azongi théâtre, andimi akoma tourne na baniveau, aotourne mpasi na bachaîne tout ya YouTube, hein? Ya théâtre, parce que aza na besoin azonga en actualité. Mais Dieu merci, akuti déjà plafond Sila vanda esimba te. Aotourne na ye, mais aokomaka pembeni na Sila te, donc aoleka te. Peut-être que Uxil Peshanga a essayé dit que je dois créer maintenant l'actualité pour que les gens puissent parler de moi. Balobe na kombo na nga. Yango je dois créer que Uxil azo s'excuser pa papa Elombe. Uxil, tu viens nous expliquer. Parce que nayebi mpe ya moma ozaka lokwa ngai awa ba français yango ezala biso mona kokoso. Yaka nde koexpliquer biso mpo mama bakomi na page na yo, eza yo te moto okomi. Mutu asimbelaka page na otanga kombo neti na respect naza na ye, ye nde mutu akomeli yo makambo wana. Mais est ce que akomelaka makambo wana na page na yo? Tu étais consciente de ça? Oyebaki? Po peut-être makambo mosusu moto ani akomi français ya ngai na français ezala mobulu, toyebi mpenza français bien te, tozo comprendre français yango te. Yango ngai nalobi boye, Uxil Peshanga, viens nous expliquer s'il vous plaît. Yaya, tes excuses envers papa Elombe, c'est dire en quoi? Parce que yo oza la fille chérie, yo ofingisaka papa Elombe te. Moto afingisaka papa Elombe, oyo asalaka ke babakuku nyonso ya monde entier tokoma baimpoli liboso ya papa Elombe, ezali Sila oyo abebisa nkombo ya groupe Simba, adéshonora groupe Simba, c'est Sila. Donc c'est Sila qui doit s'excuser, pas président Elombe, dire que papa, pardonne-moi, nafingisi yo, bana nanga babakuku babangaka yo te, bamankako barespect ya tout moment. Message wana yo opesi eya message fo Sila nde apesa. Mais Uxil, tu t'es senti piqué na nini? Qu'est-ce qui t'a poussé ya kokomela biso message oyo? Parce que jusque là, Uxil oza d'abord na bacommunicateur te ni bacommunicatrice. Oui, tokosa bato te. Au moins ata Bellevue aza na eloko te, mana bacommunicateur na bacommunicatrice, tondimi. Mais Uxil, toi, en réalité, oza na bacommunicateur te, oza na bacommunicatrice te. Je n'ai jamais vu une personne aleki na télévision alobake naza communicateur ya Uxil, ayofingele Sila te, ayofingele moto un tel te, namona te. Ere ozoloba ke soki bato balingi kocommuniquer mpo na yo, baboya bainjure, batika kofinga baprésident, bacollègue na yo ya baartiste. Message wana eza na bakolo nango, parce que yo oza na bacommunicateur te. S'il y a des gens qui te oyo baodéfendre, ce sont les gens de Bellevie. Baza bacommunicateur na yo te, baza bacommunicateur ya Bellevie. Tu t'adresses na bacommunicateur na yo, banani baza bacommunicateur na yo? Tala ndenge na moto akomeli yo message, tala nde bino babino yo na moto akomeli yo message, bomibungani na kati. Yo oza na bacommunicateur te, olobi koza na bacommunicateur te, otikala jamais koengager moto alobela nkombo na yo. Mais sikoyo baexcuse na yo, ozofinga papa Elombe na nini? Mpo ngai nde namoni moto aye te na nkombo na télévision afingi bato, afingi papa Elombe na nkombo ya Uxil, aza te. Non, tomoni te. Baexcuse na yo, c'est dire à quoi? C'est ça. En tout cas, bandeko na ngai, un moment dans la vie, il faut pas être hypocrite. Je vous dis non, bandeko bino likambo même fois, on doit s'évaluer baface na biso, toyeba qui est qui, oyo aza nani, oyo mpe aza nani. Parce que à l'heure où vont les choses, makambo ezozala mabe, mais toza kobomba. Tozomona makambo clair te, mais toza kobomba. Il faut toloba. Oyebi nga, makambo nyonso eleki nga, navandi kaka kimia na otana bi Seigneur. Mais je dois parler, j'ai beaucoup supporté aussi. Bien sûr que mon chéri m'a interdit, mais non, papa, excuse-moi, c'est mon travail, c'est mon travail, je dois parler et puis je dois m'exprimer. Naloba oyo eza kati na neti navandi na ntina nazo réfléchir. Excuse ya Uxil eza dira nini? Uxil oyo kos'excuser papa Elombe, opo yo moko ozoyo boza na communicateur te. Parce que bacommunicateur nini oyo se sentir piqué ya yo, oyo bafingaki, bamankaki papa Elombe, oyo Elombe azalaki sali? Là, directement, tu t'adresses à Sila. Il faut pas être hypocrite. Yaka die ya Sila, komela Sila message yango olobaka nango. Sila ye moko bobangaka ye, bokende oloba na nsima mokongo na ye. Vous parlez du mal de Sila, mais vous n'arrivez même pas koya koloba yango ou kokoposter yango, parce que bobangaka ye. Bino nde bavrai hypocrite. Olinga opesa message na mutu, mutu oyo kutu aza Papa Elombe aza concerné ti na message wana. Et message wana, et en tout cas moi je trouve même pas la place de Papa Elombe na kati ya message wana. Message wana eya na bakolo nango oyo yo olingaka kopesa, mais tu as peur parce que bomesi na kotonga bato na cc, bomesi na kolobela bato na cc. Boza basi lokola Sila, boza mibali te, boza basi. Boya koaffronter Sila. Vous bozo arriver te koaffronter Sila, pourquoi? Vous avez peur de Sila, pourquoi? Olingi opesa message oyo eza clair, motu nyonso amona message eza clair, mais oyo okosa na Papa Elombe. Oh ben, mes excuses à mon maître, mon matin. Oh, tu t'excuses pourquoi? Tu as fait quoi? Ngai amoni nanga moto afingi Papa Elombe mpo na yo te. Yaya, pardon, s'il te plaît, toloba mpe vérité. En tout cas namona moto afingi Papa Elombe mpo na yo te, namona ngai ye te, aza te, aza te. Tokosa bato te, toloba mpena vérité, tobanga Nzambe. Moto afingi Papa Elombe au nom de Xi Peshanga aza te. Seke bino moko, on dirait bino moko na kati ya nkuliste bosantaka boya mabe plus que Sila, parce que moi je croyais que na kati ya groupe Simba, mutu mabe, dangereuse, ndoki, ayaka koenvoûter bato, c'était Sila Bisali. Or que c'est vous aussi, bino nde boya bato mabe makasi. Soki baenfant chéri bakomi kose plaindre, koluya kose bango baos'excuse mpa bapa na bango. Sikoyo Silo aza ni enfant chéri te, Silo aza ni kaka Sila, Sila kaka se il va sala ndeti nini mpo mokili emona niveau Abakuka afingamaka. Abakuki so tobika likambo Papa Elombe, toloba na mabe na malamu, Babakuki baza impoli, bamanke Papa Elombe. Ata toloba bien Papa Elombe, bamanke Papa Elombe. Toloba mabe ya Papa Elombe, bamanke Papa Elombe. Abakuka akomani ka impoli. Bafani ya Sila, bafani moko très impoli, barespectaka Papa Elombe te. Que Dieu vous pardonne. Or qu'en soi bino moko nde borespectaka Papa Elombe te. Vous blaguez na papa ya bato oyo peut-être mokili etalaki, epesaki respect. Bino moko nde bozoya kosalir nkombo ya papa ya bato. Papa aza papa, akobetama libaku na émission moko, oui, to comprendre. Et puis e bolobaka ke babaku bafinga nga. Jusque là namoni nanga babakuku moko afinga Papa Elombe te, ata bamida baeso. En tout cas kutu Mida kutu aloba mingi no, namoni ata pete Mida afinga mpe Papa Elombe te. Je dois aller. J'arrive. Hein? Aya akota na ya kanga porte akota. Namona nanu te place Abakouk moko afinga Papa Elombe, namona te, je n'ai jamais vu. J'arrive. En tout cas non, namona te. Tobanga Nzambe. La méchante de tous oyo ya bato nyonso afingaka oyo bato na ye bakóma baimpoli, tokóma bamal éduqué. Biso baDorcas Boko tota na bafamille ya bien, mais aujourd'hui nous sommes salis na internet parce que tondima kodéfendre Sila, tokóma baimpoli. Il y a de papa et de maman ya babakouk oyo bato bakomisa bango baimpoli. Bokomi tera niveau bokomisa biso babakouk bamal éduqué, c'est pas normal. En tout cas, Exil, tu dois nous expliquer pourquoi on doit s'excuser pas Papa Elombe. Parce qu'il y a un communicateur. Pour message, on dirait qu'il y a autant qui ont bien été. C'est comme si. Pour nous, on a un français. Il faut expliquer biso très bien. Tu n'arrives parce que moi, en tout cas, jusque là, je n'ai trouvé l'autre ici au Papa Elombe. Le contraire, au conseil honneur na ye. Yoza, oza actrice. Oya humoriste te, mais ose retrouve na kati ya bahumoriste. Eza honneur ya Papa Elombe. Humoriste, boke na poto ya Efali, osali humour. Donc oyo bacatégorie nyonso Papa Elombe eza honneur, honoré comme Papa Elombe. Jusqu'aujourd'hui olongwa groupe Simba te, c'est l'honneur déjà que opesaka na Papa Elombe. Parce que manquement du respect oyo yo oyo ko s'excuser pa papa Elombe eza nini? Dire à quoi? Viens nous expliquer. Yaka koyebisa biso ke naye ko s'excuser pa papa Elombe mpona boye, mpona boye, parce que jusque là olobi te, to comprendre te ba excuse c'est dire à quoi? Parce que la méchante, c'est Sila, c'est à Sila de s'excuser devant papa Elombe. Po Sila est mal éduqué, Sila moto afingisaka papa Elombe na internet. Omoni ya Nzambe akomi opwata bino, bino mo bomo sentir que Sila bato aza innocente, ayebi eloko te, bino nde bato mabe. Bocomprendre yango déjà sikoyo ke Sila aza na ye innocente, bino nde boza bato mabe epai ya Sila, bino nde boza bato mabe epai ya Sila. Sila ani innocente, donc bino ngo nde soki bocomprendre ke il faut sikoyo boluka boya bato bayeba ke bona bawa bato misala, boya kos'excuse epai ya Sila. Allo, oza na za je doyeb mazwao, bino moko nde bose sentir bongo, donc bino moko nde fo bomituna baquestion. Bisous.